Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Mboumboudi pour ne rien manquer. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote ba papa ba mama bana ya Kinshasa pe matondo akopona kolanda bansango ya Lingala na nzela magazine proche de Kinois à Kin Live. Vice-gouverneur Nero Mbungu azali susutena ebonga na ye ya mokonzi molandie Ngumba mokonzi Kinshasa makita mabe mazalaki kosale ma contre ye na bakonzi ya Kinshasa ekokisami sima ya kopesa biano na ye liboso ya ba lobeli ya bana Kin samedi 10 avril fumu ya banga moyo atashi ete tumba oyo akokoba yango na mokonzi ya mboka sans amisato simaye kobika na Afrique du Sud pour na bokolongo na nzoto. Gouverneur Yetuka ya laba Richard Muyez Mangenz a ebi na koyanola na libengi ya IGF akutanaki na Jules Alingete Adolphe Mozito Mfumompa mokonzi ya Nouvel Elan nde akokamba lingomba politique la muka pona sanza motoba azwi samedi oyo bokonzi na Martin Fayulu Madidi na ngambo mosusu Moïse Katumbi yepe atatoli ete yende akokamba lingomba politique la muka. Simako contre le ville ya Kinshasa, école de Safrika pe Mokili, toya kaliboso na bino pona hotel sa mansor, tokuta na kinango ignorance à la terre, moko na moko ayeba boko bema solon de Telobi Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana ya Kinshasa mbote pe matondo na confiance bozali ko renouveler mikolo nyonso na kolanda ka manaka Kin Live édition ya lelo ekofungwa ma na bilili oyo. Vice-gouverneur Yengumba Kinshasa Nero Mbungu azali lisusu na ebonga na ye ya mokonzi molandi ya Kinshasa te makita mabe mazalaki kosalema contre ye na bakonzi ya Kinshasa ekokisami sima ye kopesa biyano samedi 10 avril na ba député provinciaux na APK. Nero Mbungu o atalisi ete akokoba etumba oyo na peuple congolais pe na mokonzi ya mboka. Ngai na préféré Nazala vice-gouverneur T, Nazala gouverneur T, mais na mona ki chassa ezala bien géré. Bien géré. Bande bonanga ba député ba to benganga ba pa ngamoko pe avant na kende na assemblée bango ba tinde nga kuna Nazala député Eli ya Kinshasa. So bon moninga na lega na TV parce que Nazala redevable na Kinshasa. Nazala makambo o bana Kinshasa bazo zela pona ngai. Nazala makambo bana Kinshasa o bazo zela to sala pona Kinshasa. Mais tant on a talié au marché bien, dans le bino, non. Dans le bino, on a relevé la source assemblée, mais dans le baki, que la ville de Kinshasa est très mal gérée. Parce que, ma camounion, so, et belé, so, tambour dans la ville, et so, respecté, par norme, et par principe. Et dans le baki, opération Kinshasa, bopeto, oyo, bak balobi, que sa vision, mais n'a yébi, que sa programme. Il y a quinquennal, il y a gouvernement, mais so, comme une vision, n'a la léli. Yangwana na lobaki tumi tumi samate soto moni salité soto moni boye parce que ville est très mal gérée yango ba député ba lobi ke ngai na lobaki na bango mabe pona lobaki ke parlement il faut ezala likolo makasi parlement il faut ezala likolo makasi nde yango ba bengi ngai kaka pona wana pona ba sanctionner ngai mais nyonso oyo zo leka na ville na moni moni ministre te na moni gouverneur te ba benga e awa pona yako se justifier. Na ebisi bango déjà qu'avant que na vote na pesi bango merci na tombeli bango mapamboli batam sa Kinshasa malam parce que na ebi déjà nyon se kole kawana ezo sala mana influence ya libanda oyo eza wana eza déjà en différé plénière c'est sala maki déjà ba décision se zo maki déjà pa imususu parce que on dirait autorité morale moko asi a konzaki yango lokola na ebi résultat oyo ko bima na boy na mona place oyo Baolobake aux alts sous gouverneur. Mais natier peuple kinois, natier peuple kinois, bitumba oyo na ubunda onga moti, bitumba oyo nzamba ko accompagner ngai, bitumba oyo Fati Beton président de la République a ko accompagner ngai. Pas maté, ba résultat ya ba gouvernement provincial nyonso yango ne mutege ça la force ya résultat à président. Donc, nous avons dit que nous avons dit que programme à président a dit que nous avons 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 dit que nous
Nzamba pambola ba député, nzamba pambola gouverneur pe batonion so na pe sibino longo na mise. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bokonzi etuka alo alaba Richard Muyege, sima kolekisa sanza misato libanda ya mboka kolandisa manamambi matali bokolongono na nzoto asili koyanola na libengi ya IGF ambama ki na Gilles Alingete. Mokonzi etuka alo alaba asili koyanga na vendredi 9 avril na mokonzi ya IGF Richard Muyege Mangenz Mons ayaki kopesa eyano yenge bene bokambi ya etuka na ye elongo na Gilles Alingete balobeli b'observation IGF asalaki wana ye na mission ya contrôle na etuka ya Lualaba. Sima bango koyangana, bakonzi mibale oyo balaki koyangana lisusu mikolo mizali koya kati na IGF pe bakambi ya Lualaba. Biteni nyonso mibale bakolobela na mozindo mise en place ya chaîne ya dépense kotala bozangi boyokani oyo ezali kotungisa etuka ya Lualaba. Gouverneur Richard Muyege Mangenz abwaki mbela ya kimia pe bomoko pamba te mpo na ye batongaka mboka na bokabwani te. Bosimba ete mokonzi etuka ya Lualaba auti mboka Afrique du Sud wapi asali sanza misato mokoka mpo na kolandela bokolongono ya nzoto. Azongi mabele ekolo Congo Démocratique na nzela ya aéroport international ya Njili le 7 avril 2021 mpo na koloba ete bokutani ya Richard Muyege Mangenz na mokonzi ya IGF Gilles Alingete esalemi nsima mikolo mibale ye konyata mabele ngumba mokonzi Kinshasa. Tolobi, Tibo Koyoka. On ne développe pas la province dans la division. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na loba kiango na ebandeli mokonzi ya nouvel élan Adolphe Muzito Mfumumpa nde azwi bilembo ya bokonzi ya lingomba politique la muka akokamba yango mpona sanza motoba Martin Fayulu Madidi oyo asukisi manda na ye yenge bene manaka ya la muka asili kopesa Adolphe Muzito bokambi ya la muka samedi 10 avril oyo Nangambo ya mokonzi ensemble pour la République Moïse Katumbi Chapwe yepe atatoli ete azali mokonzi ya lamuka pe ya kokamba na manda ya sanza motoba mokonzi ya MLC Jean-Pierre Bemba Gombo pe apesi longonia kolobaka ete akopesa ye maboko po akokisa mayeba ebaki kobongisa kino na elonga nzoka uta sanza ya février bango babale Jean-Pierre Bemba Gombo pe Moïse Katumbi Présidium ya lamuka et c'est là qui ko constaté auto-exclusion na bango to kumilongo la bango moko na ngomba lamuka lolenge ba pona 15 la ya union sacrée mbilinga mbilinga oyo ezali ko kamwisa bayi Kinshasa. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Yenga bene mabongisa ya ba 9e jour ya francophonie mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo aibi kopesa nzela misala ya botongi pe bobongisi bisika masano wana ekosalema na 2022 na stade Tata Raphaël nde achaki libanga ya yambo. Na stade Tata Raphaël ezwami na commune ya Kalamu nde mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo apesi nzela ya misala ya bobongisi pe botongi bandako pe bisika ekoyamba masano ya francophonie édition nango ya libwa oyo kolengela mana ngumba mokonzi Kinshasa kobanda le 19 kino le 28 août 2022 katina bisika eponami na Kinshasa ezali awa na Tata Raphaël wapi gymnase to bisika inene ya masano pe ba villa ekotongama na stade des martyrs na se ya bagradin échangeur ya lumeté pe fikine nde bisika eponami na maloba ya mokonzi ngumba mokonzi Kinshasa mabungisa ya milulu ya 9e jeu ya francophonie na Kinshasa oyo ezali ngumba monene ya francophonie kotala monene na yango etelisi ete kolo RDC ezongi na nzela ya milulu minene sima ya sommet ya OIA na 1967 komba ya Ali P. Foreman na 1974 pe sommet ya francophonie na 2012 na ngambo na ye ministre ya masano Amos Mbayo bobongisi bisika ya masano eye koyanula na bosenga ya bisika ya masano na ekolo Congo Démocratique na maloba ya mojalisi ya mokonzi ya mboka na comité national ya jeu ya francophonie Didier Chiyoyo asepeli na komikotisa to implication ya mokonzi ya mboka mpona elonga ya milulu ya masano ya bilenge bazwami na bikolo oyo elobaka Lifalansa. Vice premier ministre ya misala ya botongi Wilingo Pos ye atalisi ete ngonga ebongisami mpona misala ekotosama. Mokonzi ya mboka achaki libanga ya yambo ya botongi mpona kopesa nzela misala ebanda
koleka motango ya 3000 bilenge nde bazelami na milulu ya masano pe ya mindule ya bilenge wapi 10 disciplines to masano zomi ezali kozelama manso eleki oliboso ya bakonzi ya ba institution dakisa assemblée nationale sénat mokonzi ya mbula matadi pe ba jalisi ya bikolo isusu na ikolo Congo RDC tolobi tiboko yoka Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kosala tabula rasa na seni et kozongisa mabongisa mia maponami ya 2023 sima makanisi ya mokonzi ya seni Corneille Nanga liboso ya balobeli ya peuple congolais wana ye kotalisa rapport ya misala atambusaki maponami Corneille Nanga apesi pe makanisi nantina ya kokotisa mbongwana na etamboli ya seni pelo electoral wana ye kotalisa rapport ya misala ya maponami ayebaki kokamba Mokambi ya seni Corneille Nanga alobeli mambi matali mbongwa na to ba reforme etali etamboli ya ndako ya maponomi to seni liboso ya bakeli mibeko pe balobeli ya peuple vendredi 9 avril mokondi ya seni atali siete soki seni etikali na lolenge ezali lelo bato oyo bakoponama bazala bayi politique oyo bakambate ba candidat oyo ba koya na maponomi songolo pakalate moyili ngomba politique oyo azali na mosala na lingomba politique na yepete pona Corneille Nanga ebongi kokembisa lipanda ya ba kopona mananzela ya mobeko na koboyaka kolongola na mosala okati ya seni na katikati ya manda pona koloba ete mosali ya seni akoki kozala remplacer na lingomba oyo etindi ete kaka soki azali na makoki ya kosala lisusu te ndenge mobeko elobi mokonzi ya seni Corneille Nanga apesi lisusu likanisi ete na suka ya manda ebongi kolongola bato bonso te kasi kotika basusu lolenge ya kobatela mémoire institutionnelle alobi pe ete kobongola makambo monso mpona kotia bato pembeni ekozongisa maponomi ya 2023 na nsima kolobela boponami ya mokambi ya seni na mangomba esantu to ba confession religieuse mokonzi ya seni atalisi ete esengeli esembolama malamu mpenza na mobeko to loi organique ya seni likanisi oyo ebimi na eleko oyo ba confession religieuse babanda deja mosala ya boponami mokonzi ya seni ya sika yenge bene na bosenga ya Christophe Mboso mokambi ya ndako ya balobeli ya ekolo Congo démocratique tolobi tiboko yoka Kin Live magazine proche de Kinoa Kin Live la vie à Kin Totika la bena mambi matali makanisi ya bayimboka pona kobongola lolenge ya etamboli ya maponami na ekolo Congo démocratique Martin Fayulu Madidi yepe azalaki liboso ya bapanzi sango pe bakambi ya mangomba ebundelaka makoki ya bato wapi atalisaki ete esengeli kodepolitize seni. Na sepas nde Martin Fayulu atalisi na mpwasa makanisi na ye mpona mbongwana ya mobeko ya maponami pe etamboli ya seni na ekolo Congo démocratique mpona mokambi ya lamuka ebongi kodepolitize institution oyo to kobimisa politiki na mabongisami ya maponami mpona koboya bapesanteur politike kolandisama na masanga oyo etindaka basali ya seni na libaku oyo Martin Fayulu oyo azalaki elongo na premier ministre ya kala Adolphe Mozito bakadre ya lamuka bakambi ya mangomba ya société civile pe bato ya ndenge na ndenge atalisi ete akopesa bokambi ya lamuka samedi 10 avril na mokonzi ya Nouvel Elan na esika ya Moïse Katumbi mokonzi ensemble pamba te ye elongo na mokonzi ya MLC Jean-Pierre Bimba Gombo bamilongola bango moko lolenge bakota na Union Sacrée solo bakoki soki mokete kotanga malisusu na molongo ya bayila muka tolobi tiboko yoka Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Insécurité na est ekolo Congo démocratique wapi batombo kibakomi na bizeli mabe ya kokataka batomi tu maboko pe bongo na bongo banganga nzambe ya Senko bapesili kanisi ete bakonzi o bakamba mapinga na babitumba na est ekolo RDC baye bakolongola bango eteni wana pe kotinda bango bipai misusu abe donasie chole oyo a talisaki makansi ya Senko liboso ba panzi sango alobi boye
Nambela o litenge salimi na secrétaire général ya Senko Abe Donasie Chole kolandisa mabozangi bokengi o ematili susu makasi na est ekolo RDC na nzela ya ba massacre toko boma batu nanko kokata maboko pe mitu ya ba imboka bazomi na etenya est Senko esengi kolongola mpe kotinda bipai misusu ba konzi ya mapinga o ba bundi bitumba bambule bele na etenye na ba episkopo ba sepeli pe na makanisi ya assemblée nationale o ekeli commission ekokende bituka wapi bozangi bokenge eleki makasi pe balaki kopesa balobeli ya banekolo Congo démocratique maboko kolandisama na bansango bazali na yango kotala ba mission ya ndenge na ndenge banganga nzambe katoliko basali na est. Senko ebengi mokonzi ya mboka ya kofungula misu pe kolandela yango na bokebi pe ba Monisco basala penza mosala na bango lolenge longobani pamba te esali na bango nde ezali kosepelisa ba imboka bavandi na est te tolobi ti mokoyoka Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. ADR epesi maboko pe longonia na mokonzi ya mboka na makansi na ye ya kokela le 6 avril ekoma ferie na mabele ko Congo démocratique mobimba mokonzi ya lingomba politique oyo honorable député national Henriette Wamo atasaki yango na mbela bwakaki mokolo ya vendredi. L'Alliance pour la réforme de la République ADR en sigle a suivi attentivement le discours tenu le 6 avril 2021 par son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Lisanga politique Alliance pour la réforme de la République ADR Nabokuse, lié likambami na molobeli ya peuple Henriette Wamo, ondele ya mokambi ya lisanga ya bango, balobi, bazali ko soutenir likanisi ya tata mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi, oyezali ya kokomisa mokolo mwa 6 avril journée fériée. Likanisi liye ya tata mokonzi ya ekolo, ebimaki na libaku ya milulu ya centenaire ya bobandi misala ya papa Simon Kimbangu o esalemaki kuna na nkamba. Henriette Wamo atalisi ete, likanisi liyango ezali ya malamu, mpe yango ekokani na likanisi ya lisangali ya bango bazwaki, mpo na Nkondo Etienne Tshisekedi. Mpamba te, bango bamonisi ete, mosala ya papa Simon Kimbangu asala na eleko ya bowumbu, ekokani na mosala Etienne Tshisekedi asala mpo na ekolo Congo démocratique. Talanti na bango basengi ete likanisi ya mokonzi ya mboka elata nzoto kasi mpela moko basengi ete batia Etienne Tshisekedi wa mulumba na molongo ya ba héros nationaux ya ekolo Congo démocratique mpo na mosala asili kosala ya solo yambo ya liwa na ye Nkondo Etienne Tshisekedi wa mulumba abunda mibu ebele mpo na démocratie pe bolamu ya population na ekolo Congo démocratique. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ata ko umela ya bobimi ya mbula matadi sa maluko de kienge, mokonzi ya PSSD, Basile Longo Pongo, atalisi ete ye atikali sima ya emone lito vision ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo, pe akopesa maboko na mbula matadi ya sa maluko de kienge, natina ya kopesa misolo pona kolongisa pepe kongole pe ekolo RDC.
kolendisa pe kopesa makoki ya bokambi ya ba département nyonso ya parti congolais sociodémocrate ndentina ya liyangani oyo ekambemi na mokonzi ya lingomba politique oyo honorable Basile Longo Pongo na siège national ya parti jeudi 8 avril 2021 liboso ya bakambi oyo bapona misika vice-premier ministre intérieur pe sécurité ya kala oyo atalisi moko na moko etamboli ya département azali kokamba pombuma ya misala na ye et longisa parti congolais sociodémocrate pona Basile Longo et sengeli komi lengela pontango mapona miekoya PSD et longa ba député belé ikole to leka to lubulaki batumwa ibelé awa oyo bakokamba parti nde to vandi pona kotalisa bango musala ya moko na moko pe koyibisa bango nini parti ezo zeli pa na bango na maye oyo itali maponami oyo ezali koya to lobete ya solo Tomi lengela kalokola neti maponami ekozana na 2023. Tomi lengela koleka oyo tosalaki mbala oyo eleki. Maponami ezalaki ya mabe makasi koleka. Tozwaki depute moko abimaki na Lubumbashi na konta parti na biso. Mbala oyo tozwa ata mokama sans depute na konta parti na biso. Po tozana makoki et Tomi lengela bongo balamu. Na yebisi bango pe lokola keno ba yeba keno oyo kandida na biso na maponami oyo koya présidentiel ezali bongo président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Kolobela Kamambi Antango mokonzi ya parti congolais sociodémocrate atasi ete longo na parti na ye batikali ngwisi matata mokonzi kolo Félix Tshisekedi Tshilombo pe yambula matadi sama lokonde kienge na tina kopesa bango maboko pona kolongisa ekolo pe peuple congolais na makambo etali makambo ya gouvernement ndenge ezwi mwa retard po ete ebima ndenge tobelelaki kezana batu baye kokota na Union Sacrée baye bi atali kanisi wana ndenge bandaki te baye po ete ya solo bakwa bongo ba poste to baboma pe likanisi wana ya mokonzi ya mboka likanisi ezali malamu me totimeli bango ndenge ezosalema biso kozala na gouvernement to kozala na gouvernement te tokokobaka kosidere mokonzi ya mboka kozala na gouvernement to kozala na gouvernement te tokobimisa misolo pour soutenir le gouvernement Oyo. Na liangani Oyo, libanda ya secrétaire général Dioka, ba secrétaire national pe balandi na bango, na bakambi ya interfédération ya Ingumba Mokonzi Kinshasa bazalaki. Na libako Oyo, Mokonzi ya PSSD, apesi sanza misatu, po bakambi ya département moko na moko, apesa bilan na ye. Tolobi, Timoko Yoka. King Live, magazine proche de Kinoa, King Live, la vie à King. Ba peuple autochtone pygme ba zui mobeko oyo ezali kobatela makoki na bango na ndaku ya bakelmi beko ekolo Congo démocratique nde mobeko yango esilaki ko ndimama mokonzi ya DGPA Patrick Saliba atondi ba député nationaux lolenge ba pesi ba peuple autochtone makoki ya kobika na lolenge moko na ba congolais basso. Et salemaki au mois mercredi 7 avril, Moussala Mwakutala na bokebi to examen, ya mobeko etali mambi ya ba peuple autochtone na kata ekolo Congo démocratique. Kuna nandako ya balobeli ya palais du peuple to assemblée nationale, na tango wana, Moussala ezalaki ko salema na kati ya ndako ya balobeli. Le boke ya bato ya peuple autochtone, bayaki libanda ya palais du peuple, na milolo, basifle, mabina pona kotalisa esengo na bango na oye tali mobeko moye. Mpe bango bazwa ki libaku ya kopesa matondi na mokambi ya ndako ya balobeli Christophe Mboso wana ye abimaki pona kokende kolanda matanga kuna na libota na ye. Bapesa ki matondi na Christophe Mboso mpe na bayi politiki inso batalisa ki motema na bango mpona mobeko moye. C'est vraiment un motif de satisfaction parce que ça n'arrive pas tous les jours. Et pour être honnête et sincère, depuis que je suis dans cette chambre, c'est ma toute première fois qu'une loi soit adoptée avec un seul seulement votant non. Donc tous les députés ont voté, je dirais à l'unanimité, ils ont accepté cette proposition de loi. Ba peuple autochtone batalisi et singona bango mpambate mobeko moye. Eko bate la bango na makambo ya mabe maike ou eko me la kabango, lokola ya ba viol, ya ba meurtre, na ya mouyibi ya bloko na bango. Nangambo na ye, Christophe Mboso ala kiete, elongo na balobeli misusu, bako sala ete, mobeko mouye, moza la vote kuna, nandako ya balobeli,
Yambote kende na ndako ya ba sénateur mpona kotala yango ya mbala mibale mpe pa ya tata mokonzi mpona bopalanginisi nango. Christophe Mboso abakisaki ete ba peuple autochtone ba singeli ba longola soni mpe kobanga pe bazwa esika oyo esengeli mpona bango na kati ya ekolo Congo démocratique oyo ezali kotanga bikolo ebele pembeni ya motango kama minei na tuku minei na mitano to 450 tribus. Banso, lolenge moko liboso ya mibeko. Tolobi, tiboko yoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bandeko bazali kobika na mombele na se ya Bosoto. Bakamwe boni misala ya Kin bopeto ezali komonisama kuna te. Lolenge mbula ezali konoka kobika na bango ekomi na mikakatano pamba te milimo ya bana misusu ekomi kobunga na ba inondation. Pasi mingi mpona bayimboka na quartier Mombele na commune ya Limete kuna Bosoto eleki basache milangi pe biloko mosusu na potopoto nyonso wana ezali kokota na bakanivo pe tango mbula ezali konoka mai ezali koleka lisusu te yango ezali kokende kokota na bandako pe mbala mosusu ezali koboma bana ya bake bayimboka kuna esika basengi lisungili ya mbula matari mpona kolongola Bosoto oyo na lombango ya mbote mema mpasi mosusu na kati ya mabota pamba te misala bilenge bazali kosala na maboko ezali kosimba te mpona kosilisa Bosoto yango nzambi ezali kosenga tracteur pour le débouchage ya bakanivo. Tous ont besoin vraiment qu'il pas évacué biso place haut. Tous ont besoin de terrasse ya calombe et en profondeur. Tel mes alicolo, ils ont pénalisé biso na pondi so imbule beti à tout moment banda ko tozo dinda. Banda ko vraiment ils ont kota mai à tout moment moyen ko tozo zate tozo perdre même ba na miki a so imbule beti. Tous ont besoin que ba mekanam ko timo la biso terrasse haut ni calombe ou et mekan ko kota mana profondeur pour que tous à l'aise pour na mbula calamite ba mbule zo ya ko banda. Une fois que les bandits sont perdants, les familles à cause de la tout le soutien, tout le monde a un peu de problèmes pour les problèmes. Tout ça, le monde a un peu de problèmes, mais il y a beaucoup de soutien. Et dans la place, il y a vraiment la profondeur et la salité. Aussi longtemps que le tracteur n'a pas été, ils ont causé des problèmes à ce que tout ça, vraiment, on a besoin de bino boya pour nous faire un peu de soutien. Koko soyo ezali ya lelo te, kasi ya kala mingi. Na yango esengami na mbula matari, kosala na lombango, pona kobimisa population ya Mombele na kati ya insécurité oyo. Tolobi, tiboko yoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na kisenso, population pe kuna ezali kobika na bozangi ya mai, pe na bobangi mingi pamba te tango nyonso mvula ezali konoka ba mai ezali kokota na mapango na bango basengi attention ya bakonzi ya mbula matadi asi ya mai na komini ya Kisenso bayimboka na enguma mokonzi kisa sabaleli mingi kuna mai ezalaka lisusu te bakoma kotoka kaka mai ya mabulu pe ya nkelo kasi mpona kozwa mai yango esengeli kokende mosika mikolo lokola bana bango banso bakoti na kati ya likambo yango lisusu mai esengeli kosomba yango nzoka nde eza mai ya peto te pe yango ezali komemela bango bokono kilikili pe mikusana nzoto iloko liboso na pasi ya mai mai na kosoka blama na difficulté maramunyo sa difficulté bana kutu emso muna banda tongo ti 18h ale ba okcha mai na nzoto do awe loko esala biso pasi muna mwana salite mukusana nzoto oke koluka na mai musika mai yango pena ya kosomba sikoyo soko la mkibanda tongo ozata na 10 franté do moyo ozata na mai ezate ke ko senga kopo pa voisin emsu faza zo kate lo lingala na na ngote bobino boza makolote boza maboko te poko ke luka mai do loko esa biso pena pasi na kisenso na nde yango likamka ya mai ne sika to vandi pasi mbula soke ye bolala te bosaka ya kotelema mai zo kota la bandaku do ba difficulté to za ngwa ngwa la bandaku zo buka même sou bo bimsa biloko na na butu nanu bo ke tika na ba voazo ba sana bi place a bien na so bo sisi to mo etani bo komo ke landa biloko wana do pas to za na opene ngwa la ki sensu place a mabe
Maï passe dans ma mignon soka ya passe. Quand maï bidon moro peka 100 francs. Moi je vois maï zate. Ko soro la passe, c'est là na bou tout dans bon soko la santam te bon ba bon côté. Ce maï zali au santam te ça moi ko soro ta 3 fois na journée. Mais a biso moi soro la journée en bala pe ko pour moi pe ya maï. Donc soro le ton dit toujours là de la mba no mu kusa na njoto. Et là benzo ba exception qui s'expande en wana. Basingi na bakonzi ya mboka. Basala ou isengeli pona kosili sa pasi na bango. Babongisi la bango isika bazali kofanda. Pambate, libanda ya kozanga mai. Bazali tango yinso, kobanga, mbula enoka. Polo lenge mai zali kokote la bango na bandako. Makama ya makasi, izali mosikate. Tolobi, tiboko yoka. Kin Live, magazine no proche de kinoa. Kin Live, la vie à kin. Bela ya magazine King Live na moi Congo nyoso ya mwasi to mobali ya ekola mosala ya mopanzi sango kasi alingi kokolisa yango penza pe ayebi koloba lokota ya lingala magazine King Live efungoli bikuke pona stage professionnel na mwana mwasi to mobali oyo alingi kokolisa boyebi na ye na mosala ya kimopanzi sango. King Live magazine no proche de kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Awa nde manaka ya Kin Live, yale le souki, tozalaki na sengo, ko présenter bino ango, bomo meseno, na kombo ya Fabrice Bengo pe Eric Wamba, totondi bino botondi, kase kosuka bongo te tika tope sambotama elamu, na divine mbaka, wazali ko souffle na bujumoko de plus na bomo inaye, magazine Kin Live, tombe liye mbotama elamu, divine mbaka, bino pe botika malamu na botana bino, Totondi baye banso balanda kibiso uta mbinza ipen. King Live magazine no proche de kinoa. King Live la vie à Kin. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Mboudi pour ne rien manquer.